Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu tozali na esengo mingi pamba te Nzambe azali kati na biso bato. Papa Simon Kimbangu Kiangani na kanisi biso nyonso bana ya jeteki to yoki mbela ya papa ndenge alobaki na dirigeant ba matebele na Yerusalemi ndenge pa lobi na jeteki to matebele na Yerusalemi na yango wana mwana jeteki bisika nyonso zali. Rendez-vous na biso ezali le 26 oyo na Belgique. Bisika nyonso mwana jeteki ozali kolala pongite to moni bandeko ya dirigeant ndenge ba mati biso pe to mata ebele na yango wana le 26 oyo akozanga na Belgique ekezala mawa pe akotikala komona lisusu feti ya boyete yango wana jeteki toujours en avant mbongwa toujours en avant. Donc toujours en avant. Papa Jacques, sensibiliser Batu. Papa Beken, sensibiliser Batu. Papa Nelson, sensibiliser Batu. Papa Kapita, biso nyonso, mama Umunu, to sensibiliser Batu. Ba présidente nyonso, mama présidente na Bruxelles. Donc na yebi kutuke, kuna tokoyoka sonike. Donc tozali koya le 26, ça passe ou ça casse. Mais to yebi ete, ça va passer. Batnyos bako sepela e cadeau na biso to ko mema yango na maboko ko fongwama kinyo na Yerusalem. Donc oya ko tikala na Europe tozali kaka na posa ya jeteki obele moko na Europe nzembo moko théâtre moko poto sepelisa tata na biso soki yo za na programme na yo bomba yango bongo osala yango ta mukolo mususu mena 60e anniversaire oyo to kende liboke to sepelisa papa to sisi boye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Amen. Mbote na bandeko nyonso bana ya jeteki ngai kombo na ngai Mama Kana nazali pe mwana ya jeteki nazali jeteki nazalaki jeteki nazali jeteki na kufa pe jeteki yango wana bandeko biso bana ya jeteki na Europe awa tozali na Ntsitsani na le 26 octobre na mboka ya Anvers na Belgique. Yango wana tozali ko sensibiliser bana nyonso ya Paris. En tout cas surtout bana ya Paris paroisse ya Saint-Ouen. Koyebi te paroisse ya Saint-Ouen ezali nde paroisse pilote. Jour yango tolakisa pilake ya solo biso tozali ba pilote. Biso tozali ba pilote. Biso batu toko tambusa mokolango biso batu toko pilote Ntsitsani wana. Yango wana tozala vraiment ebeli bana ya paroisse ya Saint-Ouen mpona Ntsitsani wana. Ya misala ya nkamba ndenge baza kosenga biso yango toyebi bien pourquoi papa asalaki groupe oyo. Papa asalaki groupe oyo ezali mpona lingomba ntango amoni ke l'État apesi mukanda etikali mutu apesa mukanda na 59 na lingomba elingi kobanda kotongama ngai ngenda na kosala nini asali groupe oyo ya jeteki soki boyebaka ntina yango esalama te ezali nde mpona misala yango wana omonaka te misala soki ezali jeteki azongaka nsima te yango na le 26 wana biso banso surtout biso bana ya Saint nazoloba bien paroisse pilote tokwesa kombo wana na mabele te mais tolakisaki biso tozande bapilote bango kuna na Anvers bagoyeba biso na mokolo wana tokende mpena ebele mpe tokende mpena ndenge moto akendeke tosala mosala tosepelisa nzambe akozanga kosepelisa biso te yango kaka nde nalingaki na sensibiliser bana nyonso tu tosala effort wana na kombo tata mwana pe Molimo Mosantu. Amen. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Vraiment na tango tokomi totikali kaka na 2 mois toloba po feti na biso pe eleka ya jeteki nde totomona bandeko ya dirigeant eleki c'est que biso pe muteme komo beta dugu eleka ndenge nini donc tozobengana toyeba ke na mukolo oyo ya le 26 octobre
tokutana biso nyonso bana jeteki Europe na Liège. Pardon, Liège te Anvers. Tokutana biso nyonso tu na Anvers pona koluka kosala likambo oyo tokosekisa Nzambe na sope tokosekisa Nzambe na biso toyeba ngo bien ke tango Nzambe asepeli biso tozwaka nini mapamboli. Yango wana tozobengana tozosensibiliser bana nyonso tu ya jeteki Europe tolala te totelema mapamboli balukaka yango totelema biso nyonso tu tomonana na mokolo wana mpo tosala mosala oyo tokosepelisa Nzambe na biso na le 24 décembre oyo akotikala etali ye biso nyonso tu tozosala mpo tokende kosepelisa Nzambe na biso mpe Nzambe na biso akotika biso pamba te. Yango wana nazalaki nango mpona koloba nakomba Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo osenga ntango nyonso amen. Nakomba Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Ngai kombo na ngai Mama Magi nabengaka nga kombo Mami. Nazali mama conseillère ya JTK Saint-Ouen. Ya solo toza kobongama mpona tokende Nkamba na mois de décembre le 24 mpona fete na biso ya JTK. Mais tozosala bantinsani ya Europe mobimba. Toana ntinsani le 26 octobre. Yango wana mwana JTK nyonso tu akomona video oyo atelema toluka mbongo tokende na Anvers mpona tosala ntinsani. Soki Nzambe asepeli biso tozwi mapamboli. Yango wana ozala na mbongo te toke animation ebimisaka mbongo. Nasukisi bongo nakomba Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo amen. Nakomba Tata Mwana mpe Molimo Santo tozosala sensibilisation na ntinsani ya Europe. Biso Europe tozosala surprise et papa Simon Kimba Mukiangani. Ba mama, ba tata, JTK oye mbombo ambwa tozosala po papa pambola biso. Na tondi ne sengo tosala ki rencontre ezalaki na la riche ezalaki esengo toya kembele biso pe tozobongama tokokutana na Liège na Anvers tokomata pe ebele tokoka kosala mosala biso nakomba Tata Mwana mpe Molimo Santo susi wana kotika malamu. Nakomba Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo tozolobela na ntina na tinsani na biso ya Europe JTK motema ya papa biso nyonso le 27 octobre le 26 octobre biso nyonso toza na kati ya Anvers mwana JTK nyonso epai ozali telema likambo eza ya yo kotikala te kovanda te mwana JTK nyonso avant JTK toyembaka biso motema ya papa talelaka nde JTK tozosala surprise ya monene tinsani na biso wana ifo totia mbongo ebele ifo toganye JTK motema papa JTK oye mwana JTK lamuka eza nde ya biso po le 24 décembre ekoyinda mwana JTK pa ozali yeba ntina likambo yo soko oza mwana JTK fo sosola likambo eza monene JTK toteyaka mokili JTK toza exemple ya mokili bamangomba baparosi nyonso na bagroupe nyonso balandaka exemple ya JTK biso nde toteyaka yango ndenge toteyaka topesa exemple ya kitoko tosala mosala kitoko mpo bato nyonso JTK nyonso bakoka koyeba partout na bamboka mosusu mpo bazali bayeba ke JTK Europe eningisi JTK mwana JTK lamuka ya lelo ya biso nde oleli JTK oye nasisi bona koma Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo amen. Nakomba Tata mpe Mwana mpe Molimo Santo. Bon ngai mama Toto na priaka na Paris Saint-Ouen na mwana JTK lokola bino ba mama na ngai ba tata na ngai na ye liboso na bino mpona ko to se mobiliser mpona tinta na le 26 boyebi oloko papa oyo tokomemela papa yango faut to se mobiliser pour biso nyonso tozala vraiment ensemble quoi pour tinta nekende bien. Bon biso bata Paris tokoya bino pe kuna bisika bozala ebele bobengana po biso tosangana po tomeka kokangisa likambo oyo po ndenge bino mo boyokaki ke fo ekende eloko ngo fo kende
oyo tokometaki papa fo ekende avant mpo ekoma pa po tozala na soni te yango bandeko batata bamama baleki bayaya tose mobilize mpo biso nyonso tozala ensemble nakoma tata mpe ya mwa mpe molimo mosantu na suki be kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu ngai mama bebe zanza naza mwana jeteki na Paris Saint-Ouen. Bon, tolingi toloba juste mpona timisani toza nango le 26 octobre eza na Belgique. Tolingi vraiment sensibilisation mutu nyonso oyo ayebani aza mwana jeteki atelema toya na journée wana eza samedi. Tosala vraiment effort tozala ebele po tosala mosala na biso tokokisa mosala na biso ndenge nzambe na biso azali kotinda biso esengo kozala makasi soki tosali tite na biso ya monene na esengo nyonso mbongo ekoti na animation ya bien na ambiance ya bien ntango tokokita sikoyo na décembre le 24 décembre na Yerusalemi ekozala suka alors tobengi mutu nyonso ayebani kaka mona jeteki motema vraiment touché ayeba mpenza ke non donc na le 26 octobre na Bruxelles biso so toya po union fait la force soki toya ebele ekozala elengi esengo mosala esalama bien tata nzambe akosepele mpo na nsima nango na retour biso tozoma pamboli mais Belgique bokebe po sente modele toya kuna modele tozoyela kuna dabobongama mpo ekozala show sente akweyaka te azalaka toujours likolo bala bapasi moki mbo okiangani elika na biso tokeka liboso mpe le 25 décembre oyo ozala show na sisi boye nakombo tata mwana mpe tata molimo mosantu nakombo tata mwana mpe molimo mosantu bandeko nyonso tu biso bana jeteki oyo eza ça fait partie ya sensibilisation mpona mosala ya tata Simon Kimbangu Kiangani bandeko na ngai ya jeteki na France na Belgique na Allemagne na Suisse na Londres makambo nyonso tu oyo tozosala oyo ezaka mpona lokumu ya papa Simon Kimbangu Kiangani nani akozwa lipamboli te soki asaleli tata Simon Kimbangu Kiangani mokonzi abengisi biso nyonso tous les 26 na Anvers mwana jeteki nyonso sika ozali yaka mpona kosala mosala ya papa tolobaki mpona papa totika te baninga baose préparer à conséquence biso pe jeteki Europe tour papa alobi azozela jeteki Europe biso nyonso tu mokonzi moko lingomba moko biso nyonso bana tata moko c'est-à-dire que mutu akotikala te tokosala kuna France mobimba tobi jeteki France contre Royaume de Belgique match retour bo pika Belgique bo pika po degré to voyela ezala bena donc deux fois te donc to sengi ke na mwana nyonso tu o azana kata France ta de France bo manada ko organiser ba voyage na mino ndenge ni ekozala ba voiture etonda ba luka place a kotia biso to lakisa mokili mobimba ke jeteki elongwa na Afrique comme déjà en Europe parce que 60 ans ya jeteki tata Simon Kimbangu Kiangani na ozela biso donc na banzembo ba o bazuna banzembo te ba numéro na bango ba komela biso batindela biso yango comme ça toyeba kotindela ba banzembo nyonso tuna programme nyonso ndenge kozalela tokosala théâtre na nkamba tokoyemba na nkamba tokopesa ba cadeau na nkamba et puis tokogane na nkamba jeteki Europe ye po biso tolobi ke awa makambo ezali voilà message très important to ngato pesa bino na o etali sensibilisation o na komba tata mwana molimo mosantu amen na kombo tata mwana mpe molimo mosantu ndenge toyoki bandeko nyonso basili koloba tozala na cadre ya sensibilisation mpona tintisani na biso monene oyo ezali bongo le 26 octobre oyo na royaume de Belgique précisément na Anvers donc bana ya groupe théâtral kimbongiste tomata ebele opération tozali na yango toyebi yango malamu oyo tozali kobongisa mpona topesa cadeau epai ya papa molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani na cadre ya 60e anniversaire ya lingomba na ya création ya groupe théâtral kimbongiste akozala na esengo makasi eloko tozoli likabo tozoli na topesa ye mikolo meuti koleka ane uti koleka ntango topesaka ye cadeau na biso ya monene wana biso nyonso toyebi yango ntina nini papa ndenge nini papa atondisamaki na esengo cette fois-ci tozali kobonga mosusu jeteki Europe mobimba tosangana mpo ete tobongisa likabo wana tosala misala mpo ete
tomemela papa na biso mutuka au mboka ya Nkamba na fête na biso ya décembre. Donc tomoni ba raconte ndenge uti koleka. Si ma mémoire est encore bonne, tobandaki na mboka ya Montreuil, toye na Blanc-Nil, toke na mboka ya Bruxelles, toye na mboka ya Saint-Ouen, turoyo toke na mboka ya Anvers. Donc turoyo ndenge papa vice-président na biso uti koloba na biso, ça passe ou ça casse. Objectif plus de 25 000. Donc tous à la ebele bana papa Simon Kimbongo kianga ni bana groupe théâtral kimbangiste partout. Et si nous sommes en Europe, soyons mobilisés pour que ces jours-là, si ça une abisso et une réussite totale, si les Sibongo combat tata mon appel mon centre amen. Na combat tata mon appel tata mon centre. Nenga tu yoka na biso baso bana jeteki. Ya mokili mobimba o tozali awa na kati ya Occident. Tokuta na biso banso bana ya Belgique, bana ya France, bana ya Hollande, bana ya Londres, bana ya Danemark. Bana ya Suède, biso banso tokutana na le 26 octobre na kati ya Anvers parce que wana pene kozala moto pela bakala itikala do putule mata parce que wana ezali suka ya tsinsani oto yokanaki parce que toyebi biso nyonso comme tosala donc yango tosengi mobilisation ya moto nyonso parce que tokutanaki déjà na France bomonaki déjà oto saki na France ezalaki déjà dégâts donc oto ke sala sikona kati ya Anvers et ozala surprenant terrible sikoyo donc yango tosengi moto nyonso sensibilisation na moto nyonso mokolo yango oya kozanga en tout cas ye moko koyeba donc tolingi biso nyonso mokolo le 26 octobre tomona na ebele na kati ya Anvers pana Anvers ngama bela ebuliki bino kusangani France tozoyela bino talaka biso bana Panama France ndasaka na kati France ndemakambo donc tozoyande bisika nde boyoka pena ke no bana Panama baye bana Paris baye donc biso baso tobengami tozala mokolo wana koma tata mo centre na komba tata pe mona pe molimo mo centre nga papa Patrick Mongo toza koloba mingi te mais to koloba mwa mingi to sengi na biso nyoso tu bana jeteki mko le 26 octobre na kati ya royaume de Belgique na précisément en Anvers tozala ebele putulu eko mata makale kotika Belgique oyaki a na kati ya France yomoko monaki bo sanganaki bisoka moko boyokaki ba son to salaki parce que tout oyo na bo pété tout to côté la bino kona bozala prêt hein? Parce que ndenge to goya ezala ndenge to yakate donc to sengi na batu tozala ebele tozanga good na place boko tsa biso yango na sengi na bandeko nyoso tu boyana ebele nyoso tu esengo kozala en tout cas ambiance to bombeli binongo to mema good na basak na biso po mukolo wana tata molimo mo centre asepela soki nzambe na biso asepeli yeba ke biso tozwi mapamboli ona zena ngo mingi ya koloba to bombi yango nde joana na poche na tintani tozanga te tozala ebele ne la susanga bongo na komba tata pe mwana pe molimo mo centre amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, donc moi, papa Maloudi Ornel, dirigeant, responsable adjoint dans le groupe Jeteki Saint-Ouen. Donc je suis présent devant vous à travers cette vidéo pour un seul but, pour une seule date. Le 26 octobre 2019, rendez-vous ici en Europe, au Royaume de Belgique à Anvers, pour le grand Tsinsani de Jeteki Europe, pour justement ce qu'on appelle le groupe théâtral Kimbanguiste. Les 60 ans, les 60 années du groupe théâtral Kimbanguiste. Donc nous avons tous le travail que nous avons entamé pendant les mois précédents. La finalité, c'est ce 26 octobre Anvers. Nous appelons toutes les GTK d'Europe, France, Belgique, Allemagne et j'en passe, à venir se rassembler à Anvers le 26 octobre 2019 pour faire la joie, la fierté de notre papa, Papa Simon Kimbongo Kiangali, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Na kombo tata mwana pe mo santo ngai kombo na ngai mama mami mameni me bato bayebeli ngai na mama mami Kodia tozali awa na paroisse ya Saint-Ouen. Vraiment toyebi ete le 26 toza kobenga bandeko oyo bayebi te
po tete kokuta na biso nyonso tosala misala oyo papa aza kosenga biso mwana nyonso akoka kosensibilize ndeko na ye moto po te bakoka koya tozala na botosi botosa eleki mbeka ya kotumba botosi yango tozala na botosi toye ebele na mokolo wana ya 60e anniversaire ya Lingomba mpe ya jeteki ekozala kitoko mingi ke makambo toza kobongisa na kati ya mboka oyo tozwela yango mapamboli yango wana bamama na batata moto azanga te meme mbongo ya kodefa mpo nzambe azalaka na nyongo ya moto te ya kozongisela yo oyo odefaki yango kaka tozalaki na yango donc napesi bato nyonso mbote na bisika nyonso bozali mbala nsima nde tokokutana na kombo ya tata mwana peli mosango